Liloba ya Nzambe, bomoi ya seko oyo ya bakoko na biso ekotikala seko na kombo ya Nzakomba, na kombo ya Nzambi Mpungu Tulendo ya Mbanza Velela, na kombo ya Maweja Nangila, na kombo ya Akonga Mongali Chemaunga Mbunga Mvidele Mukulu wa Bankambwa, Mungu wa milele, Mungu wa mapendo. Totombeli mabota nyonso ya mokili mobimba nteke elamu na kombo ya Mama Kimpavita elongo na bakoko nyonso oyo bandimaki konyokwama mpo na kopesa ngai na yo nzela ya lobiko ya bomoi bwa seko. Ntina yango wana ngai na yo tozali oblige butu mpe moi ya kotombola lokumu ya bileko ya kala to mpe ya baye oyo basalaki ngai na oyo tozala na vie oyo toza na yango, malgré nanu tosaisir opportunité ya mobimba ya bitumba oyo bango babundelaki te par rapport ya notre liberté, mpona to faire fonctionner esprit na biso na réalité ya etinda na Nzambe oyo ebombama na kati na biso. Kasi lelo toza na 313e édition, tochange étape, tokoti sikoyo na feti ya suivi oyo tobengaki feti ya makambo etali kolandela makambo na biso, e tobengi yango feti ya miel. Tobi mokolo ya lelo eza journée ya miel, tokomela bamiel na accompagnement ya makambo ya bilei ndenge na ndenge. Okolamba biloko na oyo ya sauce to ya soupe, mais miel azanga te na mokolo ya lelo, mpo tolobi ke miel nde mutu aopesa biso.